Mbote na bino bana Kinshasa, mokili mobimba, Congo mpe bandeko ya diaspora oyo bozotala nga, humble serviteur na bino Peggy Nsasa, terminateur de la presse, communicateur privé ya chef de l'État mpe moto ya idéologie, moto ya mpanzi, moto ya vérité. Nalingaki à travers mwa video oyo na remercier chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na masolo oyo ngai na oyo tosololaki. Mokonzi ya mboka, merci beaucoup mpo oyokaka mpe biso bacommunicateur na yo, oyokaka mpe biso bapeti na yo par rapport bandenge topesaka babei, nde topesaka bayindusa mosusu, olandaka yango na source. Kasi nalingi na dénoncer complot oyo bamakita oyo bandeko ebele, ezala proche ya chef de l'État, ezala baservice mosusu, bakosala contre Golf. Golf, boyebi oyo babengaka le général le plus crédible, oyo aza parmi bagénéraux honnête, loyal na chef de l'État. Il s'agit ya général Alonga Boni, oyo naza kotya ye poids mpe natiaka ye poids. Mokonzi ya mboka, oyebi masolo tu mwana démission, makambo nyonso koloba awa na TV eza te. Kasi mon général Alonga Boni, ezala prudent. Bakosala bamakita ebele, mais ntango nyonso bazali kosala makita mpona koluka koboma mwana Nzambe, lokumu na ye bandeki komata se komata. Le chef de l'État est au courant ya makambo tout. Yo soki oyebaki ke oyo ayebi ke aliaka mbongo la police akokangama, oyo ayebi ke barapport ya lokuta opesaka chef de l'État en ce qui concerne la police to la sécurité ya mboka, okokangama. Lelo ngai Peggy Nsasa, le terminateur de la presse, na ndimi na ngai, nakomi défenseur ya la police, nakomi na ngai défenseur ya bapolicier, mpo na kati ya la police nous avons des compétents, nous avons des professionnels, mais bamoyen epesamaka te. Bozotinda policier na mission sans moyen, bozotinda policier na terrain, munition eza te, bozotinda policier na terrain, prime eza te. Mais tandis que dans la police ya mboka na biso, nous avons des experts, nous avons des professionnels, nous avons des gens oyo bakotya kimia mpe kuluna mpe esili, mais bamoyen nde moto etiakama te. Mandat ya Fatshi ya tour oyo akozala motu ya méchant méchant, idéologie ya méchant méchant, gentil gentil ozala lisusu te. Fatshi béton mokontombolo, il sera bon envers les bons, mauvais envers les mauvais, mais rigueur ekobakisama makasi na mandat ya Fatshi ya tour oyo. Alors ye oyebi ke ozolingela Golf boule o te, tokopesa rapport ye lisusu te, azosala eloko te. La police, opesaka la police combien? Logistique ya la police, eloko te. Frais d'installation ya général Alonga Boni, eloko te. Makambo mosusu nakoloba te parce que etali sécurité, mais mpo tobatela mpe sécurité yango, mosala esalama, chef de l'État akokanga bato ebele mpo lokuta eleki mingi, kopesa chef barapport ya lokuta, mais bavrai rapport mpe subasima mokonzi ya mboka ye moko déjà aza nango. Alors Golf, grand frère propre, lisu lokola lisu oyo opesi no Peggy Nsasa, moto ya idéologie. Nga journaliste investigation te oyo bato bapesi ye matière okende koloba. Ngai naza moto nakendaka ntina source et puis nasololaka na oyo il faut nasolola mpona likambo boye. Nayi mpe nabakisa moke en ce qui concerne baservice ya renseignement ya mboka na biso. Bato ebele bokoloba service ya renseignement, service ya renseignement na Congo na biso RDC. Toza na service ya renseignement ya makasi, ezala renseignement militaire, ezala renseignement oyo biso oyo tobenga ANR. Baexpert baza ebele, bato baza compétent baza ebele, bato oyo basala académie, mais bamoyen mosusu etiamaka te. Est ce que bamoyen wana bakonzi bapesaka yango to pas? Soki bapesaka yango, est ce que ekomaka na qui de droit wana? Toyebi te. Mais nalingi lelo ngai Peggy Nsasa na rendre hommage na baservice ya renseignement na biso ya mboka na biso, que ça soit na renseignement militaire, que ça soit na ANR, na mosala oyo bosalaka. Nga naza mwana soda, naza Mwana bato ya baservice, mpo boyebi déjà identité na ngai, qui suis-je par rapport ya baorigine na biso. Donc toyebi mosala oyo bosalaka. Mokonzi ya mboka abanda kozwa sikoyo bato oyo baza compétent, atie bango na terrain. Toboyi idéologie wana ya parrainage oyo, je vais te parrainer mpo koma boye na boye. Mokonzi ya mboka aza kino, aza Congolais, ayebi capacité ya motu na motu na motu. Yango wana bomoni même général Alonga Boni azalaki choisi par lui-même, le chef de l'État, parce que ayebaki qui est Alonga Boni. Alors awa tokoti makambo oyo, tokokota yango ntina suka. Nalingi ete la police ezwa bamoyen, misala esalama, tomona bibundeli en forme, tomona bamoyen, baprime epesamaka. Wana ngai na kokoma kimia.